commencer. Rassurez-vous que vous vous êtes déjà abonné à notre chaîne Kadiombo TV. Et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche des notifications et de commenter nos vidéos. Merci. Tous les amis de l'Afrique, mes frères d'orchestre Wenge Musica, que vive la paix en Afrique, cultivons la haine en Afrique. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonne et heureuse fête 2020. L'année de tous les enjeux, comme je ne cesse de le dire, et nous devons tous nous préparer pour notre nation, notre pays, pour notre État congolais. Très important pour notre vie. Tokende na Lombangu parce que les temps sont exceptionnels. Awa, na lingi kaka, na continuer na kosolola, na ene, oyo babengi na kombo ya Adolphe Muzito. Oyo na salaki ezalaki une partie, na lingi na continuer to solola, nga na ye à travers télévision oyo. Naza koloba a réfléchir, nga pe na réfléchir, bino pebo accompagner biso na réflexion. Na lingi na rappeler na monsieur Adolphe Muzito, mutu moko personnalité moko munene ya bandundu bazali ko benga kombo Pierre Mulele. Pierre Mulele par exception azalaki rebelle. Azalaki rébellion na ye na ba autochtone kaka bandeko na ye a recruter bango asali na bango rébellion contre Mobutu. Parce que vous savez, Mobutu était dictateur. Et donc, il a commencé sa rébellion à Idiofa, avant de faire la expansion. Mais ici, je voudrais attirer l'attention, il y a Adolphe Muzito pour ayer Balikamwana. Que tango guerre, yomule la banda qui a déclaré qu'il y a contre Mobutu. Azalaki na ba moyen sauté à cause de sa guerre wana. Qu'est-ce qui lui est arrivé? Akimaki atiki siko guerre na province ya Grand Bandundu. Conséquence ezalaki que ye akimaki ake Brazzaville bande konaye ya Bandundu bafuta lour tribu. Mobutu armene bimaki ravage bomi ye na moma wana azana Brazzaville. Et puis après, comme vous le savez, la politique est à la réflexe na yango. Ba négociation moko boye bandi ya que non, tokoyoka na sans problème. Tango zongi na Kinshasa Mobutu a liquidé. Donc bato bakufaki ebele na Bandundu pour la rébellion. Na ningi na rappeler lisusu Muzito. Na oyo leutaki kosalema kaka musika te na Yombi. Akende atuna bango. Bomona ki guerre ndenge nini. Là, c'est très important. Parfois, nous nous amusons à dire tout ça la guerre. Tout ça la guerre. Mais na suka na nyonso, to eba kandenge guerre suka kate. Maintenant, na lingi na rappeler ye. Awa lobby tout ça la guerre, tout annexé Rwanda. Est-ce qu'il y a que guerre Rwanda lingia sala et kolekana est? Ce qui est kolekana est. Est-ce que ça zongi si maele na ya na sima ayeba est wana et connaître combien de guerres ba peuple ya est va souffrir ndenge nini na guerre. Jean Skrama bandi bitumba na Katanga. Akeko suki sango na est. Bato a est ba futi na makila na bango. Na lingi na signal lisusu. Rwanda na pays na ye tuti na utu babandi bitumba. Bitumbe longwe kuna baye ko bunda lisusu na est ya RDC. Tango baye ko bunda na bitumba ya est ya RDC, nanu est afuta boyeti.
Rappelez-vous, il y a massacre à Tingi Tingi. Makobola. Kalava Oyomi Balé, rappelez-vous, il y a Bitumba Kamanyola. Bon, se rappeler les sous que guerre Bamimbanki na CNDP, guerre ya M23, guerre ya Adef Nalou, guerre ya Interamwe, guerre ya FDLR, guerre ya Maï Maï, Kakana Est, monsieur excusez-moi, Mozito. Donc, ne nous mettons pas à nous amuser comme si tant que ça les Makakoune les a filmé moko to tourner à Hollywood. Bateau yo va souffrir sérieusement. Je suis en train de me dire, est-ce que Mozito Show connaîtra guerre? Ou bien Yoga Musika? Parce que moi, personnellement, j'ai déjà connu la guerre. Tu ne peux pas désirer la guerre. Et puis, guerre et Kobanda, mais pour y avoir aussi les âmes au boulot. Et donc, ici, je voudrais rappeler à M. Mozito que, bah, estimation, il y a Batoubakou Fika na temps, il y a 20 ans, bah, ça au moins plus de 10 millions de morts. Est. Olingi bakoufa nombre ni po banda ko raisonner bien. Papa, bato ba yebi guerre na Congo eza bambuza, balibinza, bangwaka. Mais malgré ba injustice mususu va subir, ils ne déclarent pas la guerre. Ils connaissent ce que signifie la guerre. Mbemba lui-même qui était commandant, il y a MLC, à la tape tenu. Tout n'a pas guerre zanini. Et je pense tant que Mbemba yebiso que retirer makamwa no lobby, il fallait retirer nango pe leçon. Parce que guerre, tout ça la nango jeté. Maintenant naza ko tuna na monsieur Adolphe Mozito. Si réellement tu te prends pour Congolais à Bandundu, ndenge bazolo bozaka ya gungu, ba question kana posaki ezuna une réponse te. Na lingi na tuna yo tango zalaki premier ministre. Kagame yaki awa oyambiye na monaki te ke okangaki ye parce que ozaki na souci ya mboko yo. To longola wana to tia pembeni. Maintenant parce que tu veux qu'on déclare la guerre. Parce que vous avez premier ministre, parce que vous avez mboka oyo, au ticket la biso combien d'avions de guerre, au ticket la biso combien d'hélicoptères de guerre, au ticket la biso combien de bateaux de guerre, au ticket combien d'auto blindés et de chars de combat. Est-ce que tu as une réserve de munitions suffisante à contenir une guerre même au-delà d'un an? Au format combien de fantassins? Au format combien de paracommandos? Au format combien de commandos? Comment est-ce que tu as organisé la force aérienne? Comment est-ce que tu as organisé la force marine? Na période na yo. Base logistique est en avenue 24 novembre ici. Et le côté Zalakanakati. Président Oyaye Sika, au moins abongi Sika nchacho toyebi. Ache mai na kankokolo yo zalaki awa. Militaire ozoko linga isali la yo guerre wana zoloba. Bazalaki awa. Ye au moins asali o wana. Est-ce que la kisabiso au sala même wapi ata sous commissariat moko. Et donc ce n'est pas venir comme ça comme déclarer déclarer guerre. Parce que tu veux déclarer la guerre, dites-nous encore, tu as quelle armée? Parce que tu as FARDC, Forces armées de la République démocratique du Congo. Et ça a différent les forces armées congolaises.
awa eza ba groupe armé belé basangisi basalaki ba brassage yo yebi yango. Cela veut dire que notre armée jusque là tous ba infiltré belé ba traître belé tango ko sala plan de guerre au solo na banane. Soki na kati lokola pe ba Rwanda basaka na kati armée na biso tango ozo sala plan d'attaque ba yoki ba kotika Rwanda na bango attaquer yango. Ou bien ça ka o sepelisa bato ala muko bokosa kosa belé ke boganya ki élection bokosi kosi makambo belé nde ozoloba. Qu'est-ce que vous voulez au juste? La kisa biso préparatif yango o sala ndenge nini? Plan d'attaque na yo et ko sala ndenge nini? Soki to remporter guerre, conquête et ko sala ndenge nini? Sikawa na tout le sous question mususu. Soki on le dit que toi attaquer, cela veut dire force armée na biso ekozala kotoyo. Armée ya Rwanda na ngambo. Mais peuple oyo ya est ekozala na katikati. Okosala guerre kaka baza wana ou bien okoévacuer dans nos bango nde osalisi ko guerre contre l'armée rwandaise. Soki okoévacuer okotia bango wapi? Na moyen nini? Ndako nini otongi po otia bango kuna? Okolesa bango ndenge nini? Tout ça là. Soki olobi to sala guerre, est-ce que vous avez une provision ya koleisa ba militaire pendant toute la guerre? Yo mon en tant qu'ancien premier ministre, n'attend au tikaka combien na banque? Ou bien au lingi kaka, au sala plaisir ba yo que aux autres travailler. Parce que binomi balé wana botikali bato déclaration. Donc tout cela, nous voulons que okokako expliquer biso okosala yango ndenge nini ekopesa yo nini au finish. Parce que le président de la République actuelle Félix Tshisekedi Tshilombo plan na ye eza ya bon voisinage to zala na kimi en Afrique centrale na tiaka vidéo ya ngwanda zoloba guerre résoudra kanyon sauter il faut qu'on ait une négociation. Si nous on négocie le peuple congolais toi bêtité. Japon a salaka mabe na Chine ba négocia guerre si là. Mais molimo yo boza nango non. Nous préférons te dire ouvertement projet na yo bomba yango. Tango élection ko ya na 2023 ceux qui ont gagné sikoyo au sala guerre. Mais avant joueur tango kendaka transfert na poto. Avant jouer na stade à salaka match d'entraînement na terrain d'entraînement pas ba jouer na transfert ba mon ndenge azo joua azo beta mdembo avant mata na terrain na match officiel. Maintenant yo sikoto sengi yo longola nanu ba éleveur touti oyo bazana bandundu to mona ndenge okene tactique to mona ndenge osali force armée ango constitue ngo ndenge ni yo moko diriger ba opération de guerre oke olongoli bango to betilo maboko to limi sikawa lokolo silise ba baza pembeni kende ko silisa ba baza musika bana ya est batoto ya est basimidanganye kwa aba bantu bawili aba ni bongo ile beko nasema mwache vile FARDC anaanza kwenda kutosha bajasusi pole hivi tu kimya tengia. Meshe muzitu na tongo soko telemi na frontière okomona bato bautaka Gisenyi baye kosala musala na RDC baoya RDC bakie kosala musala na Gisenyi nyonso wana yoje lobelo le côté. Je comprends, tu n'as jamais connu de guerre, tu n'as jamais dirigé une guerre. Et aux yeux de la film à Hollywood, réfléchis 2 fois avant de déclarer prochainement. Sinon, ça ne sert à rien de s'adresser aux Congolais pour quelque chose qui peut nous coûter davantage. Osa sans ignorer que Rwanda isika bokendeki kosala ba réunion, Rwanda oyo a souteniraki bino ba muzito wana na ba fayulu na candidature na bino. Ozolo ba ko déclarer guerre, eza plan na bino. Bozolo kabo créer un problème. Le président Fachi est le président
vice-premier président, il y a l'Union africaine, il ne fera pas cette guerre. Biso, tozalango posate. Tango salamaki on a Kinshasa na 98 le 2 août, na période à musée Laurent Désiré Kabila. Bakata mai bakata courant. Na zalaki na hôtel Tava. Na zangaki mai ya komela. Na koti toilette komi solo. Na kangi cuve na zangi pa kokende. Na kosombelo ko kulia wapi. J'ai souffert. Na kendaka sikoyo tiko se retrouver na Kikwiti. Na fandi na plateau. Donc pour la guerre papa, yo yebi angote bano oboti ba yebi angote. Tika biso tranquille. Moment nzamba ko sala ke okoma chef de l'état awa okosala ngo to kutuno zo sala ngo na nani et pourquoi? Bangolé bakota na bandunda na bakayemba kuna basala massacre. Muzito déclara guerre. Pourquoi? Point d'interrogation. Bye. Bote na bino nyonso bandeko na ngai ba congolais na ba congolaise na bisika nyonso bino bozwami. Liboso ya kobanda mwali te na ngai na lingaki nanu ko souhaiter bino nyonso. Ane moko ya malamu ya 2020. Batu nyonso na bino nyonso na bisika nyonso bino bozwami. Boza na makasi. Parce que balobi soki mutu aza na santé o nyonso ezo tikala ekoya sima. Balobaka ke basi batonga mboka te. Mais na sali kosenga bino pona mobu o tozobanda to lakisa mokili mbake basi batonga mboka. To simba na maboko, to sala ba action, to sala misala. Misala balobi te ke misala faut kendika na bureau. Mais bipa nyonso bino bozwa mi bandeko na ya basi. Bo lakisa makasi na bino. Bon mi rendre utile, bon mi valoriser, bon mi pesa lokumu bandeko na ngai. Ba obakendaka wenzi, boza na kati ya wenzi. Nzamba salisa bino, mumbongo kende liboso. Bo bakenda pe ba bilanga, eza malamu makasi. Soki ozali malamu, ozali na santé, makamu nyonso ekoyaba. Ekozala malamu, okozwa makasi ya kosala makamu nyonso, okozwa makasi ya kosala salongo. Ozala makasi ya kubongisa ndako na yo, ozala makasi ya kubongisa na nzela esika yo ozotekela ba mama. En tout cas Nzambe asalisa bino apesa bino makasi oyo nazali kosenga parce que santé nde eleki makambo nyonso. Nzambe abatela bino apesa bino makasi nde tokutani mbala sima. Encore bonne année.